Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Mbote balandi na biso ya Congo Check Check, napesi bino mbote bisika nyonso bozwami. Napesi Boss Mutombo Sibo mbote mingi, bisika ye azali na papa Metitim oyo aza nsima ya kamera oyo asalaka lolenge ke tokota na bandako na bino. Avant napesi Nzambe na biso merci po ya permettre ngonga oyo natelema na bandako na bino pe boyoka mongongo na nga. Nzambe akamba biso na nyonso na kombo ya Mokonzi Yesu. Amen. Bandeko balandi, napesi bambote na ngai mingi vraiment na papa Mukanya wa Mukanya na Italie. Nzambe amona ye pe apambola ye mikolo ebele. Lelo naza na lisolo ya mabala, ndenge tosololaka, topartageaka ya mwasi oyo aboyi mobali na ye na kati ya ndako, basali 3 ans. Mais bomona sikoyo conséquence oyo eye koya na likambo wana. Bandeko, lisolo nazobeta oyo eza lisolo bapesi ngai yango kala mingi te. Eza na couple moko bazalaki na poto, bazalaki na Londres. Couple wana baboti bana misato na poto. Situation ya poto bamoni yango bien te. Tango papa aye koya awa, azwaki mwa mosala, mosala moko ya bien. Amoni lolenga ya poto bato mosusu basepelaka te, alobi tozonga awa. Tango balobi bazonga awa, bana balingaki mpenza te, mais tellement bazalaki mike, bazongi na bana ba bango awa. Tango bayawa, Nzambe pe asungi bango, batongi pe bazwi mwa bien, bazalaki bien, baza ko vivre très bien vraiment. Mama pe azwi pe mwa mosala, akomaka kosala pe awa awa. Asala azwi mosala moko ya bien, nakotanga te po aboyi yango na tanga. Mama akomi kosala, papa pe akomi kosala. Na mosala mama azali kosala, akomi kosala, mama azwaki mutu moko na mosala wana. Papa ayebaki te. Mama aza ko gérer ka likambo na ye wana na mosala. Tango baya babakisi bana 4, bakomi na bana 7. Na 7 wana bakomaki nango, papa azwa pe mapango na ye. Bazala kofutela, mais asomi mapango atongi tongi bien. Ba makambo moko ye kobima ya bana bake kotanga na Chypre, mboka wana. Bato ebele bazwi bana bango batindi na Chypre wana, soki Chypre, soki Chypre, bino moko de bokoyeba. Ba mama, papa aye koteka mapango, azwi bana 4 atindi kuna. Kuna bana bakei, il faut mbongo euta de awa. Biloko wana eza biloko moko bato mosusu basalaka yango na loyenge, mais eye kokute ba parents cher awa. Batikali na bana kaka misato. Papa aza kaka kotravailler na ye bien. Voyage ya bana wana, papa mosala eye kobeba. Ntango mosala ebebi, papa atikali, ateki mpe lopango mosusu, alobi na tokata bambebo, basala boye mpo basunga ye na mosala, mosala ezonga, biloko ya modèle wana. Mais esungi, esali te. Mama atikali kaka na mosala, papa mosala ezalaki lisusu te. Papa mpe aye kozwa jeune fille moko awa. Jeune fille wana azalaki mwana moke. Papa na akokende wana, jeune fille aye kozwa zemi. Ntango jeune fille azwi zemi, mama mpe ayebaki na ye te. Papa mpe azalaki kaka kobomba na lolenge ya bien. Ndako na bango ezalaki kaka bien, mais mama azalaki kosala kaka na mobali oyo azwi na mosala wana. Ye mpe abombi na ndenge na ye. Papa mpe ayebaki te. Mais papa azalaki komona makambo mosusu, atuni, aza kokanisela ye te mpo aza mwasi na ye, abala yango, abala ye, bazali mpe mariage na bango bien. Mais azalaka alobi, ah, ta mosusu basi basalaka, ya, azali mobali wana aza koya mpe na ndako. Oyo moto tosalaka na ye boye na bayebani mpe na papa, bazosolola comme ke basalaka na mwasi na ye, me azalaki likango ya mama. Papa mpe akei kozwa ya ye na ndenge na ye ya papa, aye kozwa zemi, azwi zemi, aye kobota mwana. Ntango aboti, ka ndenge ezalaka, ezalaka mama aye koyeba nde mokolo mama akanga makolo na ye. Mama boya, papa alobi toyokanaka bongo te, okoki kobeta libanda nzango na yo ndenge olingi, mais jamais okopesa mbuma te. Telema oboti libanda, ngai mpenza navandeli nde bana na ngai, mpo na yo libala eza te, bana 7. Papa abandi kosenga bapardon, ndenge mibali mosusu bazalaka makasi na pardon, mosusu mpe bazalaka mitema ya mabanga, jamais asenga. Papa abandi te, nga mpe nayebaki te ekoki kosalaka bongo, me naboyi ye kaka, totika mpo na mwana boye. Mama alobi niet, mama alongwa na mbetu, akomi kolala na se, bazokontinue kaka. Mwana aye kosala une année, mwana aye kosala 2 ans, mwana aye kokokisa 3 ans. Bandeko balandi, papa aza kaka na mbetu, mama aza kaka na se, na moye bakosolola, me makambo etalaki ke mbetu ezalaki lisusu te na couple wana. Papa ye, mama ye koloba mwana wana te, telema okendaka kaka kuna, baya kozwa mbongo, seke kozala kaka na ye. Papa ye koloba te, nazwaka mwana wana, naya na ye na ndako. Papa akei kozwa mwana, baye na mwana na ndako, po mwasi wana asala makambo na ye. Ezalaki jeune fille, mwana ye liboso, abandi kosala makambo na ye. Papa ye na mwana, mama alobi mwana oyo yo nde okolala na ye na chambre na bino, awa ngai nazolala chambre oyo na bana na ngai, mwana nakoya te. Me alambi, mwana wana akolia. Soki mama akei, papa nde asukolaka bilamba mwana wana. Mwana wana akomi kaka mwana ya papa, akoloba na baninga wana bakosimba ye te. Batikali na lolenge wana 3 ans. Bandeko, papa wana ayebaka lisusu nzoto ya mama wana te. Mama mpe abetaka kaka libanda na mutu na ye wana. Papa mpe avandi kaka bongo na mwasi wana, baboyani. Jeune fille mpe abala. Papa na mwana, papa na mwana eye koleka, papa akeye kotala pasteur, ayebisi ye papa, mama tala, papa tala ndenge tozovivre boye na boye. Baye kobenga mama, alobi ekomi 3 ans, ekomi ebele, tosalaka moyen, Nzambe, tosenga mawa na Nzambe, bozala sika moko. Mama alobi te, pasteur, ngai mpo na libala eza te. Papa soki akobima na ndako oyo, akoki kobima na ye, akende, ngai natikala kaka na bana na ngai, mpo na libala esi ekufi. Papa aye koyebisa ye, alobi bokende nanu bosolola, na kobenga bino nsima. Bakei, batindi bango na bamama. Toyebisaka papa, tolobi mobali mpe akoteye mwasi na ye, kende ovandisa ye nanu, oteye ye nanu malamu, osenga ye bapardon na ndenge ya Nzambe, ndenge ye asi alobi, mpo soki ebimi libanda na famille ezalaka mabe. Papa akei mpe ayebisi ye. Mama alobi ndenge ngai nasi nalobi, jamais ekochange te, etikali kaka ndenge wana. Papa mpe aye koloba, alobi mama, mwasi oyo nabala ye mpe vierge te, ndenge aye komemela ngai makambo oyo, ondire ngai nde mobali na ye ya liboso, nakuta ye mpe asi ayebe mibali. Toyebisi ye, ntango ye ayebi mibali, ye ayebisaka bayeke oyebi mibali oto otuni ye, po soki okuti mwasi ayebi mibali, bamibali mosusu bazalaka na courage, akotuna ye mama, bon, oyo likambo oyo oyebeli yango wapi? Nalingi yo, nakozongisa yo te, me nayeba ke mibali oyebi na nani, mpo mosusu akozala ayebi na noko na ye, mosusu ayebi na yaya na ye, mosusu ayebi na songolo songolo oyo aza na kati ya libota. Batunaka, soki ozwi mwasi asi ayebi mibali, ke obali ye na ndako, fo tuna ye nani. Meme okoboya ye te, me oyeba ke mibali ayebi na nani, aza na motu moko apromettre ye libala kala, aye koyebisa ye makambo wana oyo to nani. Mpo ayini na kati ya kotuna wana, mwasi mpe omona alobi o ezalaki violence. Ndenge nayokaka mama moko apesa témoignage, ntango mobali atuni, ayebisi o ezalaki tozalaki na ya na biso na kati ya ndako, mwana ya papa e nde tozalaki kobima na ye boyi na boyi, ezalaki problème. Balandisi Nde bafuti basi basali na pasteur wana 2 ans, mwana aza te. Pasteur nde aye kozwa likambo wana, amemi yango, esali tubela nde likambo wana baye komona mwana. Il faut kotuna. Papa alobi natunaki te, nayebi, ayebi kaka ke nakutaki ye, ayebi mobali te. Me mama wana na motema mabe makasi oyo azalaki na yango, ekozala mabe te mpo ye mpe asilikaki mpo baboti ndenge mokili ekomi lelo. Batikali, mama aboyi kolimbisa. Papa pasteur aye kobenga bango na mbala mosusu, alobi boyambana. Nzambe alobi soki moto akolimbisa moninga te, nazomona liwa. Mama aboyi, mama mpenza aboyi. Bazongi, bazokontinue, bazokontinue, bazokontinue na buzoba wana ya mama. Azobima libanda, mosala asalaka wana, akendaka ba 5 heures. Papa wana ye nde akendaka kotika ye 5 heures wana, ke bakoluna bakosalela ye mabe. Akei na ye, atiki ye, bisi na bango ememi ye, akei ye, azongi chaque jour. Na ndenge asalaka na ye nzango te, me akendaka na volonté, akei kaka kotika ye. Papa wana aza kaka na mwana na mbeto, mama azolala kaka na bana na ye na chambre, bazalaka kaka bongo. Seke libala ese ekufa na nzela ya lit conjugal, me na moi bazosala semblant na biloko ya ndenge wana. Papa aye koloba, aye kotina ndako na bango. Mama alobi: "Papa, bondelaka biso mpo na libala eza ya kokufa." Papa alobi: "Ndenge olobi, Nzambe azopinir bino." Esali mwa mikolo, bandeko balandi, baoyo baza na problème oyo eza problème mabe. Mama aye komona eloko ebima ye na mutu, na katikati ya moto, eloko ebimi ye lokola mwa bibon. E, mwa bibon esali ngai, e, mwa bibon esali ngai. Bakei na hôpital, bamoni mwa masse wana. Docteur alobi fo kende na clinique universitaire kuna na campus. Atiki nano mwa mosala, omoni kaka na mosala, aya néglige, néglige eloko. Chaque jour ezo développe, ezoya monene, eloko eye koya monene, akomi kaka na foulard, ezosala ye mpasi te, eloko moko te, mais ezovimba. Ntango bakei na hôpital, batali maso wana, bomoni maso oyo eza nini? Bapesi ya rendez-vous. Ntango akei kokutana na docteur, docteur ayebisi ye ke fo baopere. Nzoki ezalaki cancer ebatami na se ya eloko wana. Bandeko balandi, na nzela ya opération, ntango baopere ye, baye komona ke eza cancer, esi eliami na ndenge ya moke te. Mama aye kobenga sikoyo papa pasteur, aye kobenga nde mobali alimbisa ye. Aza kozela amona réaction mpo ya kobenga, asengi pardon, ekomi pardon ya suka. Mama wana akufaki, tokundi ye semaine passée na cimetière ya Kimberly. Atiki bana na ye wana, baoyo kuna bakangami papa na mwa bikakatano wana, vie ekomi ya mabe na mwana oyo apesi ye. Bandeko, ezalaki mabe. Bato bouti na mboka mosika, Nzambe akangoli bino, asungi bino. Demo mpe ayaka mpe asalaka ya ye mosala. Ye ozobima mpe libanda nde aye kotubela likambo yake muntu tele oyo osololaka na ye wana azalaka mobali na ngai, nabimaka na ye banda toyaki awa, tosali na ye mbula ebele, nalongolaki na ye bazemi mibale. Me yo baboti mwana, oboyi papa wana 3 ans, me libanda ozobeta nzango. Bamama, makambo mosusu tosalaka, toza lokola bandoki. Soki bobundi, bobundela na mbetu na bino. Opimele ye, pimele ye na mbetu wana. Lobi okoya kolembisa motema, okopesa ye makambo, okokabola yo, okomi kolala na bana, ekomi boye. Moninga mwasi wana akufi na age mokie, atiki bana wana baoyo bakangami kuna. Mobali alobi: "Ngai nazalaki na yo likambo te, mwasi na ngai tosouffrir." Azolela, azalaki na ye na likambo te. Na morke balobi makambo na ye. Papa asala, alobi: "Basi oyo boza, soki boza na mitema ya modele oyo ya okanga motu, banda okanga osongofongolaka te, eza motema mabe." Mama Lili oyo azokende, oyo azokende mpo na boye, mpo na boye, bato nyonso bakomi kaka na dembe wana. I alobi bamosusu baza awa, batika mbeto, bakabola 3 ans. Yo okangeli mobali wana motema, ye azo amoni oza mwasi na ye, me oyebi ke libanda chaque jour obetaka moto, ozobeta na yango wana mobali mpe ya mutu ya yo moko te. Mobali wana aza na mwasi na ye na bana, me yo ozobeta na ye. Me oyo ya yo mpo akei kobota libanda, mwasi wana mpe asi abala mwana ye na ndako wana, olingi te. Papa wana nde asokolaka bilamba, nde asalaka makambo nyonso. Me lelo okei na mokili oyo, okufi na age moko na makambo moko ya mabe, soni ya modele wana, liwa moko ya soni. Baoyo batongela, baoyo baloba boye, toluka ke mokolo oyo ebembe na yo oyoka soni te. Matanga na yo ezala matanga balobi mwasi oyo e mwasi oyo, ezala matanga moko ya kotyolama, ya koloba mabe, ezala moto aloba mabe, moto mwana mwasi oyo toyebele ye bongo te. Botikala konyokola bapapa na makambo ya nzango. Biloko wana ezalaka zelaka kaka yo ozobeta omoninga oyo akei kobeta, ekomi ngambo na bino bana. Mwasi wana mpe baye kolandisa mama na ye deuxième bureau. Bozala mpe na soni, bandeko. Yo kozala mwana ya quatrième bureau, mwana ya deuxième, mais tala ndenge ozoloba, ozoboya, on dirait mama na ye azalaki première bureau. E oye na libala wana mpe so oyebi mibali, obandi koyebela yango na ndako ya tata na yo na mama na yo, mais ozosala loi na ndako wana, on dirait oyebi te ke bato mosusu babotaka libanda. Eza makambo moko ya soni, eza makambo ya mabe. Surtout bozokende bandako, bamboka moko eza développé na bamakambo na bango, na écriture na bango, culture na bango. Yo ozwi yango, oye na yango na mboka na biso awa. Toza na makambo mosusu, babokolaka mpe bana mbanda na mboka oyo, basupportaka mpe. Mama atali, alobi: "Nasala nini? Nakomi na bana, nakosala nini? Nakomi na bana." Okomona mwana mbanda asaleli yo makambo ya bien oyo bana na yo bakoki kosalela yo te. Tomona bana mbanda bakunda bato, bana mbanda bamema bato na bavoyage, basala makambo ndenge na ndenge. Mama na ngai oyo tovandi na ye bien, mpo oyebi lipamboli Nzambe ezalaka te. Même Nzambe wana alobi mpo na nini azondima ke bandima bana ya bambanda? Même na kala wana ezalaki na mwana mobali oyo baboyaka, balobi chef te, akoki kozala na libota oyo te. Me Nzambe apambolaka ye, akomaka mpe mwasi ya mobali ya makasi, akende kobundela bato wana. Alobi: "Bosi boboyi ngai, bopesa ngai ya ngai na koto oyo ngai na kobunda." Abunda, ngai napesaka ye makasi, Nzambe ye moko. Leta azoyeba lisusu bana wana, andimi lelo oyo mwana mbanda ata nini, soki batie kombo, partage eza kaka ndenge moko. Nzambe wana andimaka, andima mpo na nini? Ayebi ke esalamaka. Makambo oyo omona esalamaka, même na Bible esalamaka. Soki bateyi yo, mama, limbisa kaka, zwa motema ya bomama. Yo omelisa bana mabele te. Soki mwasi oyo amelisaka bana mabele, mabele wana epemaka, epemaka na bolingo, epemaka na nyonso. Mwana azosoya na mino, azolimbisa. Mwana azotia manzaka na libela, azolimbisa. Même ya mobali, même ya mwasi, eloko wana biso bato bamelisa tozalaka na motema wana ya kolimbisa. Mpo mibali biso nde tobota bango. Obota bana mibali, obota basi, bango nyonso bamela libela na yo. Eza nzela moko ya koyokana. Mama ya Moïse ayokanaka na mwana, amoyokanaka na Moïse ntango azalaki na mboka, azalaki na maboko ya baégyptien. Ayokanaka na ye na nzela ya libele. Ayebisi ye: "Yo oza Hébreu, oyo mboka na yo te, toza na bowumbu." Yango omonaki Moïse atelemi, abundela bana ya Israele, mpo mama na ye ayebisa ye na nzela ya libele. Eza communication monene. Tokoka kolimbisa. Likambo mosusu soki esali, basengi bato, balobi otya na se, otiki kaka. Papa wana alobi ke 3 ans oyo aboya ngai, natikali kosala likambo mosusu te. Oyebi ke asokoli maboko, apesi yo. Me yo oyebi ke ozobeta, ozoya na nzela, nakei koteka, ozobeta na nzela, nakei mosala, ozobeta na ndako, ozobimisa. Yo nde mwasi mpenza fidèle, jamais oyo ya ngai te, jamais oyo ya ngai. Mais yo mpe ezala fidèle na mobali na yo, oza infidélité, ozokoka te. Me ozoninga papa wana, ye avanda, ye azala te. Bandeko balandi, baninga na nga, bana ngai, tolibérer nzangu. Eza biloko ya mokili. Eloko tozopimela oyo, yango nde epolaka liboso, epolelaka kaka na morgue. Ekendaka ata na yango nde potopoto epolaka. Pesa bapapa nzango babetaka, ekolongola eloko moko te. Kutu esalaka bien mpo na yo mpe esungaka yo mpe, eza gymnastique monene. Botika kaka makambo ya moke moke, olati boye, okiti libanda na se moke moke, ata basali likambo na moi ezaka lelo akoyeba soki akomata awa. Botika Nzambe oyo azobongisela, oyebi te. Tokundi mwana mwasi wana lelo, papa te atikali na mbongo ye azalaki kosala nyonso na maboko ya papa. Lelo papa akosala nini? Akobala, akobala mwasi, me yo okozala te. Bana na yo bakomi na susi, bakomi mama na biso, mama na biso. Okei mpo na nini? Mpo na buzoba. Ozobeta nzango libanda, na kati ozobima yo nde mwasi mpenza oyo ya malamu mabe. Bamama, totika biloko wana na nzela ya wenze. Mwasi aza kozala na ndako, aza bien, abandi kaka koteka, makambo ebandi, akomi mwasi ya banyongo, akomi mwasi ya baproblème, akomi insola, makambo mabe, mangala, tout ça po abandi koteka banzango epai. Eza biloko moko ekofuta biso te. Eloko babetelaka nzango eza esaleli ya biso basi, yango nde epolaka, yango nde epolaka liboso. Soki oyebaka te, yeba lelo. Ya papa nde ekomaka potopoto na morgue wana, emonanaka lisusu te. Okotala boye, yo moko ozolela, olobi e tala eloko oyo Nzambe, okoyeba yango forme wana lisusu te. Yango nde elimwaka. Bandeko, nayebi ke bana mama na ngai, ya ngai ya moke nazalaki nango lelo oyo ya kotosungana. Biso nyonso toza bato na mokili oyo, tokoleka na nyonso na biso, tokotikela motu moko te eloko. Nyonso ekoleka malamu, tozala na biso bien. Meme oyoki nzoto mabe, pesa ye abeta ndenge akobeta yo, okonyingana te, ekosunga yo, ekosunga mpe ye. Totika badecision ya makasi. Tala decision oyo tokondi Lili, mwasi kitoko, toyebaki te azalaki na makambo ya modele oyo. Ye moko alobi yango na monoko na ye. Ntango kanser ekomi kotomboka na mutu, akomi bengela nga mobali na ngai, mobali oyo ayambaka maboko mpo ayamba ye, apesaka ye mbote. Paster alobi oza mwasi mabe. Bateyi mabe oyo bolobaka ke moto ya mabe, bateyi yango mabe, bateyi ye mabe mpenza. Na Saint Joseph bazwi sala, bateyi bato nyonso bale hey, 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 hey. Na bato ya misala na ye, papa wana aza kobeta ye nzango, amonana te mpo batanga ye yango. Nasuki awa. Nzambe asunga biso. Nzambe nde apesi biso, alakisi biso. Botala ntango Adam alie, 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 Eva alie mbuma, ereaction esalami te. Kaka ntango akomi na maboko ya papa nde bango nyonso bamimoni mutakala. Ntango aliaki eloko ezalaki te, alobi Nzambe akosi. Me ntango papa ameka nde babimoni. Papa nde tete, papa nde mutu azali likunzi ya famille. Soki oza na mobali te, meme oza na biloko ndenge na ndenge, ezalaka mwa susi, ezalaka ata tozomikosa ya pamba, susi ezalaka mpo toza bato, toza na nzoto oyo. Ye nde tete, ye nde mokonzi ya libota. Tokoka kozwa mitema ya kolimbisa bandeko na ngai, tolimbisa bango. Maloba oyo ekota na ndako na bino na esengo, ezala ya deba ya mabe te, ezala ya kofundana te, ekota na boboto na nkombo na Yesu. Ciao. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo.